Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Nga nakutana na bato ta 100 tatouage mosaka basepelaka na nga to apale moko te papa chéri avanda na 100 okutana 100 personnes babeta tatouage ya kombo na trop kombo na mosaka trop etala Davido. Davido, ye mona jet privé azolia kutu. Bon moi balia ya te poso bango lia kwesi biloko ekweya. Donc euh, bakie lokola batije alimete ebele na kati ya boîte alimete moko. Normalement bembe ya DJ Rafat ndenge akufi na wewa bato fallait bakende na Kin ebele. Ministre ya transport fazo charge ya makambo wana ata 50 wewa bakende récupérer akufi na wewa. Ah. Mamu ta wewa. Donc ndaza ne fait bata moto ne fait. Bata wewa, ba neti pecho ba kozanga te. Pecho amela chaque fois mataka moto. Ye fa kende. Ya ko compagnie ba po ebemba coiffeur moto akofa mpa kotya akoyala te mpo bato bakatisaka suki mais towelisaka te epuis ebemeli ya congo misi congolais nini dj arafat aya ya papa mbakuta akufi na mboka na ye aya aya mpona amataka na délégation te papa mbakufa papa ya dj arafat bo mpona amataka te aya namoni artiste na biso moko parmi bato bakendaki alati foulard akangi monoko atie boye ah, mai ya miso ebimi nga ata namoni bo eza signe atuna bato ya science occulte en tout cas masta na ngai soki oza na kisi kosalaka yango soki oza na kisi te nabondeli yo na bolingo ya nzambe kobandela so eloko wana ti nde naza bato to moto basiliki bamosaka misi bosali biso biso te batombokela eh, na nzela biso te botala bato bakendaki etuna bango ebemela biso ebemela biso ebemela biso. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Salut, salut à tout le monde, salut fidèle ami de Congo Liziba TV, votre homme servante Moribo, la belle seconde de la presse congolaise. Nayebi que na manqué bino ya trop, ya trop, ya trop, santé dérangeant qui, mais naza déjà de retour. Merci beaucoup à mon caméraman, merci beaucoup à Kevin Pandale Ketchu, merci beaucoup à Rich, Richi Bayi, le balobi mon privé, merci beaucoup à Tonton Jassi Balobi depuis Bruxelles, merci beaucoup à Benoît Banabsa Congo Liziba, merci beaucoup à moi chérie Get Kemi, Nadine Makoka, Clarisse Makoka, ma grande sœur chérie, Nelem Nuetro, quand on est à l'internet, c'est un Blanchard Mosaka. Tout cela par rapport à tout ça là. oyo euti ocircule na internet papa chéri kendaki ezongaki nde tika bakitisa ye mais tomeka mpe kosolola na blanchard mosaka toyeba qu'est-ce qui se passe na makambo yango vraiment nde ekende. Merci beaucoup à ma grande sœur chérie balobi fille à taille merveille merveille, je t'aime beaucoup. Merci beaucoup à Rebo Deborah, je t'aime beaucoup. Balobi tokeka ni nani Rebo ni nani ni nani. Tosolola na Blanchard Mosaka, toza na chantier kaka nde bomona chantier ezali, mais malgré bayebisi biso kuna na chambre babombaka biloko ezalaka dépôt, parce que lelo toye na chantier ayebisa biso chantier yango esili nanu te ou quoi. Blanchard Mosaka, Blanchard Mosaka, omona ya par rapport à chantier, toza na ndako parent abiye nde bokutele ndenge asala émission. Ça va bien? Bon, parler dans mon chantier. Merci beaucoup. Besoin micro. Ba, excuse, hein. Ndako soki baso ndako nanga esili seke moto wana bon biso bapatron ndako esilaka te. Ndako esilaka chantier. Biso bapatron nakolula piscine moko pa tete nde maboko banke moto ya mbongo ebele bongo mbala mosusu naye bobuki yango namona mpa papa chéri alula piscine moko na Hollywood aye pena biso bata. Aye awa na mon frère abuki. Aye akuti ya mon frère asalaka ya maka bitabi boye piscine maka bitabi azwaka yango na Los Angeles. Ntango abengi bango bino namoni oyo ya Hollywood kota ba Kim Kardashian eleki wana 50 000 mpo asalisa piscine wana abuki yango asalisi ya 70 000. Ozomona nga namona te ete nde ya tala boye ndako bamarché bavandi wana to asepeli te babuki mpena niveau moko po basali pala patron esilaka te ndako soki ndako esili seke moto azoluka azwa débrouillard biso mpokolaka sikoyo na mosolo bapatron na masolo ya patron yango moni nga mpena pale po esili ya mwa mpasi. Nga nayebi obenga yango chantier. Chantier nabukaka kaka nabongisaka. Nakoki na gu na yo te me babi kuna ezalaka dépôt. Kaka tokoti no na chambre na cameraman botali combien de valise okonte oyo eza na oyo. 16 16. Nafongi garde-robe te motali otali na kutu moto obosanaki. Omoko ya bato basimbi moto obosanaki 17. Moto obosanaki sikoyo ezali todia mikili te topemaka na kine me boye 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 ozomona. Boni santé? Santé pepele nazali naza naza nazali donc vraiment naza ye nde obungaki nganga mpe nabungaki yo mpo makambo elekaki mo ebele. Tobeti bakermesse nyonso ya Congo tosisi yango. Mama oyo avandisaki mwana azalaki na mwana kermesse. Mama azalaki na kermesse, aza na mwana, donc bakaye esombami, babiki esombami, mais nevali koloba te mpo chef de l'État boyika mambo asali biso. Mais olobi nano nini mpona chef de l'État na acte auti osala bana maternelle ti deuxième CO ofele? Nga bana bana émission oyo 8 mois so nabeti lisolo, natiaka mpe lisolo ya chef de l'État mpo mokonzi ya mboka na biso. Soki bolingi papa te, Nzambe akotya bénédiction te. Fo bolingaka papa kisi osa ndenge azaleli. Mais président na biso alobaka nete mosala ebele, gouvernement na ebandi boulot te. Bapetits bazongi classe ofele, na mwana ya noko Fayulu azongi ofele, na mwana ya ndeko noka Muzito azongi ofele. Banoko so babi bana bana poto, me bandeko nako bazawa bazongi ofele, na mwana ya soki aya na Bokecu premier azongi ofele, mwana ya babokecu na nani te, do bakabona mosusu wana. Mwana bango bazongo ofele. Mwana mpe mwana bandeko ne. Mais elengi bana tobotama na tomona yango te. Babisi chef de l'État ke oyo asali biso eza saute moto susu te, ekomi saute éléphant, eleki monene. Batole balongola na bango, tokokataka nde tometisa kokatisa. Bana bazongi classe ofele, 5 ezokote susu te. Bagouver baministre, bravo, boulot banda kitoko. Nga aza na mwa 5 ministre oyo anga mpena tobenga na batelefone, tosololaka, batuna ngai ya depuis mokili, neti son excellence Thomas Luwaka atikanga na classe, amonanga ndenge nakoli. Pire ya pire vie ya mol mol, hein, le géant boss ya mol mol ya Molendo Sakombi, mutu na ngai. Son excellence Germain Kambinga, mutu na ngai. Na baministre mpena, bandeko na nga, bato na nga, donc naza mpena posé, mais basala mosala kitoko ndenge chef d'État alingi mpo Congo ezala elengi. Danger. Chef d'État, bravo lisusu, bravo lisusu. Babi na mwana oyo azangi uniforme, akende kani elamba asakanaka nango te, olandi. Mais toyebi BCBG eza famille. Soki tokeka na chef d'État so boti na 2023 nde tokokendele boye oyo na 2023, bakaka élection ya mokoni, tobeti biso moko, tokoma lokwa bayigwe na igwe. Élection ezalaka te, président. Ozwika bango otie président. Te, président atikali libela. Atikali libela. Soki kaka élection, babeti yo. Oyo baza koma élection eza te, ebunga. Lamuka ekufi, balali na bango. Kasi oyo lamuka esuki nango sani folala, balali na bango. Tobeta masolo na musique. Mais boni papa chéri? Toko na elengi prêtre alobi azwaki jet privé, akendaki ya mikili, azwaki jet privé, akendaki mikili mpe mo basangisa sangisa aboyaka mo balise bosangani voilà. Bato ebele lokola maliso mobeso ebele na kati ya sako mimo na avion ekotaki mpena to te. Azwaki jet privé, akendaki mikili, atiaki mpe na net. Omoni ml Roger ml moto asimbi visualité na biso, ml après digital aniataki yango déjà lobi. Botalaki nde papa chéri bazoservir na mondele ale kitoko na kati avion jet, amataki mikili pour 4 5 jours, azongi yango. Donc tobeti bakermesse, tobeti ba 6 concerts par semaine, chaque dimanche, samedi, week-end tobetaka 4 concerts. Donc na orchestre bongo na mona ngo na motena. Botikala biloko ya bakermesse. Mais eloko yaki makasi ya kermesse, babi ntango mifo babi. Balobi boye: vrai chéri, soki rythme change, yo mpe change danse. Eya te, tokomi na rumba, biso bina kaka seben, tokoma na seben, obini rumba te. Ntango ekoma bakermesse, tokobeta bakermesse. Ntango ekomi makambo ya bandule normal, tokobeta ndule. Mais tobeta, tondosangisa bamariage tout chaque semaine, tobeta bamariage. Ozo comprendre? Bokoma betila bamariage. Bamarie ebele baza, papa chéri tabalisaka bango te. Biso obeta so bamariage ana force, toyaka kwa mai te. Ntango ekomi ke elamba osokola elamba telise, ntango ekomi ke sani ake otelise na robinet, ntango ekomi ke osokola nzoto koti douche, donc ezaka mpo azomema mai pai mpe azobimela. Bafani balembi, balemba te ma te, mais okomi lisusu bakermesse, okosama eloko moko boye te kaka esoulage bango. Biso kaka na zali koti, biso betaka na zali koti. Bafani balemba ndenge bazoya banani bademo te, bafani ti balingi papa chéri. Toteka ticket 17 heures à 6 heures 8 heures, papa chéri azobima concert. Nga mona azotambola na big na fei na bacongélateur na 7 heures. Mama fongola, etike 4 casier, otike 2 casier, jante msini continue. Soki bino esili, tokati musique, tobima 8 heures. Nani ateki te, nabima na esengo te. Concert tobeta ya suka na baoba basape mpo yaka asepesi bato na koyemba, asepesi ayaka na 4 masolo, fa asepesa bato na chant, fa asepesa bato na beauté te, bafose te ekota, fa asepesa bato na forme, batayoshi, fa asepesa bango baplayboy, bato balingaka elamba. Basi papa chéri beta no concert, mais soki omi 7 heures, pesa biso tosano. Carnaval ya skit kaka na kati ya baoba ti libanda, tokoti na karodie 7 ti 8, apesaki yango bakindingu, basi baleopard, bato balingaka elamba ya moto, nouvelle collection, 15 000 euros. Bato ya mama milamba babi papa chéri. Ntango totala émission mo Modogo alobi papa ye, ntango Modogo abi, ntango ya bana mama yoji, papa chéri ayebaki ote nayebi te yoji yango oyebta. Sala pena towana biso bien vu, tobebana kaka dans les villes mpona mponga pa papa chéri, tobebana biso po amonanga chéri te na midi na tia sani moni nga na vi pa papa chéri. Alors faut ya mwa prix na baparole ozoloba dans les villes, via linga kwa gaz po vie beaucoup sa bwaka ekala po vie beaucoup bwaka ndoko yembe ve susu te. Ye mama na nzembo bokulu basangamaka na basanganaka na via bozi, bayembala bakula mambo na mileli koko waya omona Antonio, banzembo akala wana. Mais so déclaré ye nde eza bayoji, papa chéri abeta lisolo ya yoji. Natalaka ye aya niveau ya mamoto te. Vie moto ati jaquette mwa Dolce Gabbana, azokumisa esali 14 ans, donc 3 mandat ya président. Hey! Hey! Ngai ndako na eloko boya te, une année faut évacuer, ça peut évacuer après 2 ans. Évacuer vieux Modogo Tchafango Ferre pire vieux, mais jaquette préférée. Oh, jaquette ne. Martin Mangela, HM Martin Mangela, jaquette préférée ne yango. So lingi na lulo photo mo alata ngo, mona ngo alata ngo. Oh, jaquette préférée na ye. Donc soko yibi ameli poison, mais nga ta elalaka longa libanda ye mo naza ntina olata ngo mpena to te, ozomona, parce que ça pèse ya mwa kilo. Donc mais préféré ne yango, atika papa chéri te, aza même pas na linzaka papa chéri na linge abia na setama na bilamba bongo alala se alala. Donc ya lukuta. Donc tokutaki bamikili tomi bapalon ndenge ezalaka ozokona setama otyanga na dépôt ekokaka te, otyanga alicro. Donc aza na elamba te, aluki kaka base asala ye bana. Oyebi papa chéri aza unité de mesure. Ye effectivement ndenge alobiki etanga ndako olata papa chéri azali te. Effectivement ba âge moko ta mokolo ya papa chéri ya mosika akoya même papa na papa chéri. Donc âge aza mokolo ya papa chéri ya mosika te, ya pomso bavie bokula. Donc c'est normal, papa chéri akodevancer âge te po asala plaisir, ce n'est que normal. Azolukaka amoni totangi komoni tu tosala émission soki wisa bala asala émission 25 émission 25 ans nano atanga ata komoni. Donc motangi kaka po aluki papa chéri abengi. Tout ce qui s'attachera avec Bina Dema aura la vie sauve. Soki okangami kaka na ye, bayebi yo, okangami kaka na ye, bayoki yo. Ta bato basilaka balukaka komba Bina Dama ayeba awa Jésus dénominateur koma masolo osambela papa chéri na musique. Ye soki okangami te, okoyebana te na baporte parole. Nga soki ofingi nga te, bakoyebo te, babetaki masolo te. Leader mwa tindeka batutanga ba porte parole amela tia fo na notice ya matama evimbai koto akoma moke atambola makolo. Olela nde leader na bango. Nakeni nakeni apara abimbaka bien, aza musicien mboka na biso. Apart wana okenda nga kosa pa mosusu te. Je pèse tellement lourd so nake mpo na orchestre na bango na ebele, après leader bango na ebele koleka nyonso. So nake monike na koétouffe bango. Petuala na bango, Petuala atambola makolo. Nakutani na Rotana dimanche passé, ake matolo na Rotana, akiti na wewa. Nga azaki dija la fête, nakutani su na nini na lobi, nakezwa mwana na classe mpo mwana nga vana aveni mona baleader aveni Masamba, aveni ya Baramoto na diplomate wana. To nakezwa la blanche na chik, ozwa la blanche. La blanche beba papa. Akangisa photo na papa chéri. Beba papa. Bato akangisa photo na papa chéri to na lempela te, ezaka ngala soza bilongi. Donc sikoyo ntango nakoki lisusu nakezwa mwana, naketika ye na palais, ye su matolo na hotel diplomate, akiti su na moto, nasaki fo na freine, natali na fo na nko, natali kaka na bible na. Amonaki, omonaki. Amoni nga na jeep jour wana, lobi amoni nga na voiture mosusu, dimanche amoni nga na car mosusu. Donc nazolakisa nga na bacar, yo defaka car po émission elamba odefa bapona yango place bavanda. Mais yo moko osaka noko te, okolaka meno mabele, omona mbula ebandi, moto akimi mbangu, akima mbona akingaki epale place babisa elamba nini nga mai te oyo ekende wana lavage basakani kaka. Ngai na à l'aise. Etoile babi soki akangi motu na nsima moto boye ti ata boza na ipene ti lemba, afunga maboko na lemba de so akangi moyibi ti ntongo soda akuta bino aya makasi na okambo na wewa. Mais noko kaka biso to papa chéri vie eza nango sa mikili, tobuka bapale, tozotonga po ebele pa famille mponga famille batiaka moni batiaka couleur moko papa akufaki ye. Oyebi ye nga soki mpa na nga na batongaka tongaka ape na tonga po finga mponga famille fo tongaka ya te kozela ebembe ya bongo ti couleur te mpo eza lupango epesa yo gaz yango na katanaka te. Ya lupango efula biso, ebatela mutaka na biso, eyebisa biso ozobule bongisa mokende mapango ya famille. Bato ebele omona basala yango eloko te, mokolo kapera akufa oti couleur. Bokende bemela ba sanef, bokende bemela ba commune, boyebana bino te, bato bafo misika bakomi mosusu bamosako, bino boyebani te, bokende ngo point. Parce que bobongisaka pale pa na bino te, komi natikaka bino po ete ba parents tout baba bakola na exemple ya mosaka te, nazozwa ba chance na bino. Eya pano. Ah, c'est yo sepela bato ba makasi na futa baso na ponga bi basaka nde toyokanaki babongisaka te, bafingaka nga mosaka nabongisaka ba chance bapana batonga bango te, omona mosaka te nabongisa mpona bango aza bandako na ye. Faut osalaka mpe ofilma mpe kuna Mimosa. Oka tokenda na tosala émission na Ken Piana na palais, tosala na Marchevêque na palais, tosala na Yves Pal na palais, tosala na Pacho RFI na palais, bango 4. Bato baodéclare nde balingaka va BCBG eza famille. Pacho RFI akoma ofinga yo, wele nini? Eza problème? Eloko te. Nati dénominateur commun ya bato balobaka oyo nga te. Soki otumbi nga te, obima te. Nde akenda prison bongo, c'est grâce à toi, otya ba deuxième. Elo te. Mokolo ndenge wana nga nakezwa maloba natia ye na kati. Aza adulte, les fonctions individuelles, le salut c'est individuel. Nga namoni ntango azoke posa benga yaya nde nini, bato nakomi na parquet, problème nini oyo te, boye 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 te, sengaka pardon, aza ya na yo, akolikimisa yo. Akoti prison, petite ndenge na telefone, petite petite nabeyanga trop. Nga nasengeli ba pardon pas président Wera. Chaque jour président Wera mokozwa chance osali émission, akobetelo chaque jour. Tokomana na WhatsApp, babengaka nga beau frère, nga mpe nabengaki beau frère malgré président nga mabala na commune na nga, nabengaki beau frère. Nakomeli ye ta ba 100 fois ti namoni Pacho libanda, nazoswa même na badokta Pitu Mozungu na basankara mpoka na affaire ya Pacho nde tobakaka. Ezalaka mpasi soki mwana moko aswi yo, oregretter bamiliki opesa ye, ndenge ndenge okajole kosokola ye. Donc namoni moto nga moko naleli, nabomi moto ti akomi libanda, kanga komofinga. Yoka yoka mabe mingi. Nga mpe nanga nanga garçon complet, ofinganga neti na eloko nini, onokosa kaka eloko bokosaka wa ngai, yebi nanga eloko te. Bon, naata problème. Eloko nini bakosa? Bango bangaka motaka pa parent bomi bafana bino, bolasa bandako na bino, bolasaka te. Moko avanda na kiti moko nde tutu masanga ta ezalaka te. Mwa ba 70 pouces. Bamelaka te, omela masanga te, otondisa ba whisky point. Te, namelaka na ngai. Ngai nameli masanga na kimokolo. Ngai naza motu mona naza trop calme. Bamokolo leke na TV, papa na so na mama bakamwaka. Namelaka na ngai, mais pas tellement, pas tellement. Namelaka mwa rare, nasalaka pa ambiance te. Bato baya komi baconseil, surtout bamonanga mwa rare, nakokaka mpena ambiance trop te. Boîte pokendaka no te? Boîte mpena so batielaki poison teke lukanga nga na auditeur eso badesu nanga te, ndunda nango tielinga boîte, nakendaka te na mpasi. Nakokaka ambiance trop te mpo mais guerre ti orchestre na biso na memango. Babi yo ndenge oza wana. Bato batataka nga chance mpasi, baboîte banini to bazwaka nga te. Namelaka na nga yango, namela ti namelaka na nga, namelaka tala buso mokomonaki namelaka. Yokende baboîte, tokimaka mpo na dépense. Yaya, moto azwi boîte atie na ndako, nakekende boîte mosani. Moto aregi ezomonaki somona botambola, moto aregi ezomokemkeme, asengi mai ame te, asala na kopena mai. Nga azwa boîte na tia ndako ya nango chantier, baminda yango likwa banini, nakofilme ta toza na so ame ta masanga eza ya nga nde fer. Omwa masanga, tala masanga ya lia, tala masanga eza nango awa kuna, atina yango bacarreaux, filme kota ah bacarreaux. Eza ndako eza na chantier. Bacarreaux eza mpona nazosala véranda sikoyo, nazala deux véranda sans disque, chantier. Baluka mpe kuna, omona so masanga mosusu eza kuna na deuxième bar, na deuxième bar. Soki balobaka boye, soki bapelaka na nkoya monene nde léopard na zo yango azomela, mais monoko ebele na mpe États-Unis, so bete masoya mikili, nakenda state. Donc naza garçon complet. Yo moko koti awa, omoni parking, bakaro tomoni yanga ya motu te, yanga. Donc naka nanga fier ke na mpo finga nga eza pasi, eza pasi. Mais ezosala bien te. Te, mais eza nango normal. Papa soki akipaka te, ta bafingaka ye ya dénominateur commun, bamusicien nga dénominateur commun. Bato balobaka, bato balobaka, baporte parole kaka te. Nga na bachroniqueur balobaka, leader na bango ye. Donc sikoyo eza ke faut finga nga mpo bima pamba na kamwa bo babi Sandra ndi nafingi nga pamba te. Nga Sandra Mbula namoni ndenge akoti latino, namoni ndenge ayeshe biso. À part nga badanseuse, à part bonjour na bonsoir, de troisième fois ezalaka te. Wana yebi. À part bonjour na bo, tous les mudansa na ya baorchestre, bato na ya biso, bango tout nasukisa bango na bonjour bonsoir. Nasolola na danseuse troisième lisolo te. Bon, nasolani mpe ntango mpe nasuka bonjour bonsoir. Mais na kamwe biyepa biafingi nga, c'est normal. Nga kisi nzoka ayebisa na bato ya biso, ofingi mosaka te, obima te. Petit wana mela chafwe na notice, ayebisa biso na Roger na invest, ayebi biso nafingi bino te, na obima te. Nga naza bongo omo te. Petit masta wana RFI alukeli nga photo ya nga na Via Latino ya kala, photo mpe na beta bayama moto, mpo nga te na kala na ngai yakasika bato na beta bayama moto. Atiango na koti nini, akanisi tokutana lelo. Nga na na lox na mutu, photo wana na lox omoi fala ya mayele, akende na maison, akati photo, akati lox na ra nde ebimi nga. Soki atika boye, ebimi photo akala seka maisha. Soki okesi tokomeki kotala na tala na wana, voilà. Aluki nini, asali ete mosaka bakopera na Via Latino. Omoni oyo alukaki oyo ebese bese, tosekaka makambo wana. Azwi tala se mpasi, osali bongo mpona boye, mpona boye, mpona boye. Azwi bavoice wana, abita botala lelo nasali, ngai nasali mosaka nini, atia mosu na émission. Ta voice na ngai esali émission. Donc même elili na ngai, azwi bavie, abazwi bavie, abakisi couleur na lupango, ozomona. Donc même elili na ngai ezopesa vie. Pambaka boye. Naza na problème, Nzambe otala ngai, na problème na ye te. Ngai obiki na ye na problème na keni alukilanga problème ye moko, azwa mwana nga lobela le mwana moko, ozonga oya ye moko. Abikake wana papa. Nga kaka na problème tika baka, naza nzete ndenge omate, ndenge okitela amo ndimola ya likolo butala banyoka. So boyi ndenge omataki, ndenge okitela. Nakuti na ken, nakuti matanga, nakuti na ken kote na bango ndenge bayaki na nzube vie nanga nde vie limbisa na peti na yo kaka. Namoni Roger Kosama, moto asimbi visualisation na biso ya na niveau mikili na le snapper de Papa Chéri de JB Mpiana. Roger Kosama abengi nga, babia ya mosaka wana peti na biso ya kitambo boma. Voilà, naka na problème na bango te, mais soki bafingi nga te, babima te. Makambo mpato asali, basalaki yango na peti na nga Gabana. Navandi na libanda, namoni Gabana ya tala mpasi ya luka tosala émission totumbo. Naboyaki, mais tosali kaka. Nga bofinga, bosala tu moto ayefundaki ye na ye moko Gabana, abi mpaci ya luka tosala émission totumbo. Ye mo moto basala émission, efunda. Nga bise sala, bosala bolingi, l'essentiel na mosaka na otika mosaka. Nzambe asala efo mpo nofingela ngai nano ndenge nini. Mbwali kitoko, nalataka bien, makambo taka na chantier meta puma ta puma ta, naza na chantier na mwa 10 000 euros. 10 000. Pecho na to batindaki atutanga, kasi batekameli barevesaki ete bayi mosaka ndenge nazotuna chaîne tona babiju na yango. Oh, akenda tuna na vaya tuta aputango azwa mama. Mosaka alataka na babagi nani ebele ebele. Tika boye. Oyo eza na diamant na émeraude ya 15 000 dollars na babagi nani. Soki ozwi yango esili, soki ozwi yango, soki ozwi yango, sembe te otala camion. Soki ozwi babiloko ya mosaka mbala mofo, oluka bacommissionnaire ta. Soki ozwa mo eteni nango, namona motika babiju mosusu. Omotika. Motika. Affrontement na defa o. Te wana pire vie, omoni photo wana ete. Namoni. Mais toremarquer badanseuse baomotaki baleader Sandrine na baacte aosala, ayaki mwasi na mobali na Papa Chéri, bavanda meshe ndako moko. En plus abeti te tatouage awa ya jime. Azolakisa nga nakutana na bato ta 100 tatouage mosaka, basepelaka na nga. Toapale moko te, Papa Chéri avanda na 100. Okutana 100 personnes babeta tatouage ya komona. Trop komona mosaka, trop elenga mokili. So ozwi ndoi trop, namonaka mosaka, tosepelaka no mosaka na bandoi bapréférence nanga te ya bagénéraux, baministre nakuta na bango. To petite sœur na biso aloba bi alingi nini, avanda mpe mona Papa Chéri te, avandaki mpa na bango. Papa Chéri mpa na bango, ayi mpa na ye, donc bavanda pale moko te. Papa Chéri aza na famille, atika ba n'importe quoi mpo alukaka besi, mpo aza nesu na gaz te, alukaka besi bongo te. Chroniqueuse moko akosi ke Ferre alingi akangise mpo besi akende mpe abatami na ndako ye moko, mpo alukaka besi. Ferre ana tana te, Ferre aluka ata basi banzembo makasi masi ya kitoko asalaka wana, ayekangise point ye moko abatami, asali besi na ye, basalaka bon. Miko soki osokangaki, tokomi na tombola, akosaki, tokomi na tombola. Soki otombola elamba, somba, mpo soki otiki oyo aza na nsima otombola susu ta osomba. Yango benga otombola bwaka. Soki otomboli fo, soki osombi te, obwaki. Yango benga otombola bwaka. Ezoconfirme bazalaki ndako moko, baomi guerre na Sandra Lina, balanda owelela Papa Chéri, bango mibale na Anya Star bawelela Papa Chéri. Danseuse mo moto avanda na badanseuse ndako mo, boyebi ye, bakenda te, baparke na makambo oyo. Danseuse moko avanda ndako mo na Papa Chéri aza te, mpe akozala te. Moto anda ovanda na Mont Fleury ye moko, so Papa Chéri aza te. Petit na biso mpe ya son âme, Roki de Fridaus oyo totika biso, ye moto alaka na Mont Fleury na équipe ya sécurité na bambila. Moto aka na Mont Fleury wana te, ye avanda na Papa Chéri wapi? So avandi na Papa Chéri, inanisalaki sita akufa kanga mabotabotaka te, boyinanisa zemi te. Bakomoswanisa baninga bi papa sera azongisaki na orchestre, anya ye wana nde tikayeka wana nde atuluka mwa guerre moko boye, azoluka bipolaire. Soki mene toswana ndenge toswana, ndenge tomonaka maison mene na BCB po biso tobima, emena bi te. Bango eza nango naturel. Maison mene, BCB, décision biso yango naturel. Omona yango asanka lobi, tozonga na biso, tosoli po tobana mopale moko. Ye akosa te, akosa te. Nazoconfirme okai ndako moko te na papa chéri. Ngai naboyi yango, ngai naboyi yango. Soki ndako na papa chéri esalaki sita, mwana moke bongo azobota te. Ndenge inane na papa chéri, papa chéri biloko nzoto esala bonene na bote te. Salonga oyeba ndeni. Nga tosali ta 2 mois awa mpa na nga, tosali tosali un mois mpa na nga. Fo bimazemi. Fo kende okoma kamala ya tondo na manga sende oponi mpe okomi mpe kamala ya medisali. Po comprendre yakenda bongo. Okomi bata kilo. Mais mami, bosali obi papa chéri na direct privé, mais matanga Arafat bomonani te. Toyoki baninga mosusu bakei, Fally Ipupa, Koffi Olomide, Bill Clinton bakei kuna, bakei bamusicien, bakei ka trois personnes. Bino tu boza boke fete na bino anniversaire ya Héritier Watanabe. Misusu bakendaki, tala tala Arafat etala. Davido. Davido ye mona jet privé, azolia kutu bango balia eya te. Poso balingi olia okwesi biloko ekweya. Donc bake lokola batige alimete ebele na kati ya boîte alimete moko, bake lokola masala madesu ya mobesu ebele na kati ya sakomi moko. Meta Davido ndenge akei, ndenge papa chéri atanga, ndenge France lobi nde bakenda. Ozalaki na jet privé bango mpe kaka akei. Tokende nanu. Papa chéri to fête anniversaire Héritier Watanabe, wana matanga. Wana chanteur, matanga nani? Ya musicien ya Côte d'Ivoire, DJ Arafat. Te, DJ Arafat, bato bakomisi, basiemisi liwa ya DJ Arafat. DJ Arafat comme le DJ, DJ lobi nde moto atiaka musique na bar boye te. Ba DJ Marula, ba DJ toza na bango, ba DJ Frank, patron na bango DJ Frank po akendaka bamikili pere bakar bapale. Ba DJ Risel bazali masa nanga, ba DJ Marula tokoperaka bien, ba DJ Abdul asalaka banzembo. Donc aza nanu DJ. Ba DJ ba juste goût ya kosala banzembo apate ya musicien na kobwaka bato nde babwakaka wana, comprendre. Aza nanu DJ, moto anotya musique na bar. Sikoyo ye mabe abolaka so bafanatike. Otala conseil moko abeta, fanatique akotani ata ye. Otala abolaka so na bafanatike. Normalement ebembe ya DJ Arafat, ndenge akufi na wewa, bato fale bakende yango na Kini ebele. Ministre ya transport fazo charge ya makambo wana, ata 50 wewa bakende repa. Akufi na wewa, ma moto awewa. Donc nde aza nefi abata moto. Bata wewa neti pecho bakozanga te. Pecho amela chaque fois mataka moto ya kokompagnie bango mpo ebemba coiffeur. Moto akofa mpo akotya akoyala te mpo bato bakatisaka suki. Donc ndenge pecho wana oyo ya latine wana akangaka moto boye, ayoki tasi moko fragrance bino. Comme merveille. On a ba communauté oyo finasi mwa fabrication bazwa mpa net o fabrication ya mado ma fabrication akangi maboko pecho so akangi so akangi boye babo ti bakokoma abuzaka te. Donc pecho faut bakende na délégation. Normalement baministère bakokende te mpo eza ne DJ epo akufi na wewa. Fale bata wewa bakende bamema mpe petit na nga wana. Bokimi. Maza moto aza DJ, ayembaka nde te, ane chanteur te. Obi DJ Arafat apusanaka moka comme animateur ya te mpo akufi te. Olobongisa histoire, histoire echangeaka te ya te na profane. Bato nyonso bakiaki na profane na liwana ekutu te. Liwani bato bavoye bango baprofane na balingi yango te. Tala tala avant na après nango, omoni pierre tombale nde ekomi foto eza susu te. Baprofane balongoli tu. Amuta masolo, azwaki masolo mpo asala oyo asali wana. Opalakisa ekupe de kalango, akufa mpe kaka ba age ya 33 ans wana. DJ Arafat, rêve na ye, idole na ye eza deux personnes Afrique. Nani? Po komone Ange Didier. Ange Didier, oui. Ouon Ange Didier, comme andele bamakambo komone Ouon Ange Didier, komone yango wana aza koma Arafat pa Arafat ya Brazzaville. Arafat ya Brazza aza koma donkani, ayiba kombo kuna. Nsima azwi vi na ye koyemba makambo nde tututu, akopie Bill Clinton. Bill Clinton akina aza animateur, asala wuta na maison mpe bato oyeba ye mundeke. Sikoyo aza nanu bazoreve Bill or Bill awa patronne yaka nanu masa président na ngai. Donc papa na biso aza azali kaka nzembo nde oyebeni. Yoka biso ombana nsali nyonso, yoka nzembo moteme wata. Soki oti fere nasana na milelo, otita peti nanga na mikolo love tikitikitiki bolingo basofi babofo to bavandrie ata tikla elo se elo sela na ndenge nioka love. Bolingo bofo bavanti. Oh bavanti ya sauver bango. Eh, bofo bameka bameka babisa babokilo ma bokilo pondo ko tolia na loso na fufu te. Mystère alandaka mo. Jet privé ezalaki boke matanga te. Jet privé te bakenda jet te bakendaki liboke na avion normal. Moto akei na jet privé Davido. Davido. Sikoyo Davido yango. Peut-être bokimi kaka tika bokimi te te mpo bato wana bakimi soko okende te. Nabia Morine tobeta masolo mais masa histoire eza histoire hein. Ouais. Oyebi Davido aloba nini? Hein? Davido oyo bobi mwana Davido mpo na musique congolaise aloba nini mpo na papa chéri babetela aloba nini? Hein? Oyebi eloko aloba te mpo na musique congolaise? Abetela mwa makasi mpo na papa chéri. Loba na elukelo awa. Non, je le on va comprendre que na merci beaucoup elle règle merci à nos vite merci beaucoup bah nous sommes na Congo les bateaux c'est la preuve à Mosaka alakisa biso mamu David alobaki mpo na papa chéri ye nyonso kaka papa chéri azala bien ah mabe moko te non la saint oui yango tala zela toluka yango omona mamu Davido alobaki mpo na papa chéri eh moto bayamba papa chéri azoloba ah connexion Davido oyo bamana papa chéri. Si nous sommes là, c'est parce que nous sommes des artistes. On est artistes. Davido oyo te oyo nakoteli makambo. Ce soit moi, on est artiste. On va faire la musique. Bien que les styles sont différents. Style kama tekabula biso. Mais surtout ba artiste. From 2 years ago, like, Yoka. so much new music performed. You know what I'm saying? Sharing the stage with a legend. Azali papa chéri abetaka musique neti ngai. Aza mpe artiste mais aza légende. Ayi papa chéri aza légende ya musique congolaise. Davido oyo bato bamoni danger na Côte d'Ivoire oyo na jet privé. Ayi papa chéri aza légende nga te. Nabomba ba preuve oyo nalingi kolakisa yango te ntango alobaka yango nayebaki bato moto bakokutana nalakisa bino. Nabomba ngo na mokanga motema. Olakisa biso. Na prouve bino te. Nga te Davido ayi papa chéri aza légende. Moko bakutana nalakisa bino. Na moko bosala makele bosala mikolo nalakisa bino ke Davido omoni ti don omoni lokola danger oyo omoni lokola danger. Mais arrivé mpe ya bango bato bagani basali ba crise. Obi naza naza nazaka palaki wa monene ayaki mpe kuna akongolais ya Brazzaville awuta États-Unis aye intercontinental mpo aluka papa chéri rêve na vie abine nalataka bana mindele se binada toza 8 millions aponi si pami papa chéri aye akutani na biso na Roger Ngani tozwi toluki papa chéri aye na tante fala azonga Italie et puis États-Unis bakutana te mais ntango akutani na babiweliste tani baweli nde bastudio pamapama naza naza na oh idole nde papa chéri ndenge dajo ndenge DJ Rafat se yo sepe nango te esalo mabe te so nakamwaka omoni ngai bisaka papa chéri babalanga mosaka ndako emesana olia soso barevaka ndako emesana olia ndunda moko bazwaka soso balamema mokuwa na balabala azwaka te azwi me ngai na mesana bapakasa bangombe nakosalela soso vanta na nini fete na Kinshasa eza nazangi soso masta ya fo fete te mais na poto fete elamemi soso elamemi ebele nde fo fete ozomona konte ya masolo sabote matanga te nazoba na yo ke papa chéri arevaka te balider ebele nde bakoma na bafacebook mo plan moko bakaka ta babwaki na nini centrale bapa babwaki na nino nino boye ozobule mais papa chéri arevaka te amona bango normal ayi na Anelka na piscine ayetala bana na ye tokangisa photo ya biso pas le temps Anelka joueur à France mais misusu bongo esili donc basombi ta lelide ndenge te nsufu alakisa ngo bavrai costume apope bapafe osala sina mpoma na nzela mpo balakisaka nde bakina Davido boye ke Davido abengi yo légende mpo légende mosusu tolobaka yo moto olobi yango mais soki Davido moto abiki oza légende ya musique congolaise Davido tobeteli na lubumbashi biso abeta avant aboyi oyo abeta après biso abeteli bakiti pa banga papa chéri abengi papa chéri légende mais towelisaka te et puis ebemeni ya Congo musique congolais ni DJ Rafat aya ya papa Mbakuta akufi na mboka na ye aya aya mpona mataka na délégation te papa Mbakuta papa ya DJ Rafat bo mpona amataka te ayaka ayaka te ebemba sunda basi aya te natala ebembe ya nani Al Pacino namona ye te ebembe Monica ya cellulaire DJ Rafat aya te DJ Mbakuta akuti okufa awa na bon marchand ebembe ne DJ Rafat ayaki te. Et puis bamiso bamiso bake wana soki mpe bembe ya bamiso na Congo mpo bayalaka bayalaka ekoma mosika Côte d'Ivoire ekomi pembeni kokeka ya base bareve. Boke mpe kuna ebema bango baprofane yango, babebisi yango. Donc mamutu bokendelaki mai ya lokola famille jo moko abalaka mwana bato une année, aye ezongisa yo mwana mwana mobali na tele na chambre, amobali biso se une année ati omonaki bongo na janvier, bongo février, na mars omona te kaka mwasi te. Yo mpe une année nde bakaka osanti kaka mobali, baboya kozongisele mbongo. Tozwi mwana me mbongo tozongisa te, posele mwana biso une année. So nokende na nzela, au contraire banzela oyo bato bakendelaka mpo nde na prouve na lobaka, soki moto ameli ndika ya mobimba, seke aza si na fela nde na ntango amisango na toilette, poke makala kongi litonge complication na esumbeli. Bisikoyo moto ameli ndika ya mobimba, mama tolukaka ezongela biso bakolo nango. Papa Chéri kocontacte na mama ba DJ te, aza DJ te, lui c'était grand chanteur ya mboka na biso. Bon, c'est que akangama mpona ba grand chanteur. Oyo bakeseke babimi ba DJ. Te, oyo bakei bayebi ntina bakeili bango mo, bayebi ntina bakeili. Mais biso DJ Arafat toza na biso na liaison moko te, azalaki ne DJ, akufi ne mpe na wewa. Bango mboka na bango balingi nango ebembe bango te, balakisi biso te. Yo ebembe nini na Congo? Ata kutu ya ndoki na Congo kaka même minute okufi, même minute baenterre yo, même minute baye kodéterrer yo. Oyi kodéterrer motu, esengaka faut parquet eya ezwaka, c'est tout une processus mobimba esalamaka. Mais badéterrer facilement kaka na basheke bayaka mpe. Bongo ozomona, mais ya na bino ndika oyo tomelaka, moto ameli ndika mobimba aza si na fela. Donc makambo asala ye moko ekomeli ye bongo. Nga na tali bakomeli photo ne moko azotya, otalaki yango nano? Otalaki yango. Komeli photo azotya, komeli photo bake ye moko aza sataniste. Sikoyo moto abongo mpena fo ngana na bamawa na ebele ebele. Non, ye moko alobisi soki no aza ne mwana Nzambe te, aza ne fo mutu ye moko ye moko. Namoni artiste na biso moko parmi bato bakendaki, alati foulard, akangi monoko, atie boye. Wana bili ndakanga. Mai ya miso ebimi nga ata namoni bo. Eza signe. Atuna bato ya science occulte. En tout cas, masa na ngai, soki oza na kisi, kosalaka yango. Soki oza na kisi te, nabondeli yo na bolingo ya Nzambe, kobandela so eloko wana ti moto asala clique nango, moto ya biso Jackson. Deuxième masa mo mpaki nasalaka nango, me kotangela na kombo neti na boka problème. Troisième, namoni moto nanga Bile asali yango. Yake Bile asali yango na loyenge. Comme conseil. Comme conseil na oyebisa ye, eza soumission au diable. Doza na haute devant diable, auteur balo zwa sala boye, boma nani, sala boye, osala. Soki bato basala yango bongo, bama Jackson bazwi na bamilliard, yo osali yango na loyenge, kobandela ti toza na posa na yo, eza soumission au diable. Oyo omonaka boye, des cornes de la bête, oyo badimare batiaka boye, akangi boye, namoni mpe masanso mona mikili asala yango, atie boye. Donc abombi bor oyo atiki bino 3 3 6 666. Omonaka même valise ya France, F F F A B C D E F 6, sikoyo F F F, donc 6 6 6, c'est ça ni 666. Ya biloko moko uta na monde. Donc biloko soki olingaka yango, osalela yango, soki olinga te, tika. Moi teke moto asomo na culture générale, satan azobomba susu te. Miso omona yango na poche, baotya akoti de maboko na poche, ati bino soki atelemi, baotelema bo 666. Donc soki osalelaka nango te, tala moi masama ti bomaya miso ebiminga kua ya bandula oyo, tosala yango bien, tosala yango bien. Omoni na poto, soki moto apede baministre mpo classe ya suka na star na mikili, ata soki pede, basala yango avec mbongo, lesbienne mbongo. Na Kongo tosala yango na loyenge mpo na t-shirt, tricot, bamona yango. Oboyi kosala, oboyi rapport sexuel na voix oyo Nzambe asalela yango, yoki na voix mosusu, il faut ozwa bamilliard ka na loyenge. Yango bazokufa bavant, baotika bamakambo avant. Omona mosusu ye na mbongo nde bazobalana te. Na mbongo malembe yango. To aza na mbongo, bazobalana te na mbongo. Aobalana te na Po mbongo, faut balana nango, faut balana mbongo. Mosusu ebele na mbongo, babalanaka te. Donc voilà, po wela vie non, eza nango na te, toza bapassager na mokili oyo. Taka motu ese moto aye congé mpa na bino, bawelaka nde mbeta kolala. Soki congé sila, ozonga neti yo moto aye congé mpa na welanga kiti, tika nalala mpa na ndenge nalingi. Soki congé sila, nazonga nanga. Donc toza so bapassager ya quoi? Bon, towelaka tout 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 po lobi totika yango. DJ Arafat ake masoni, atikeli biso oyi ava kufa makambo totala yango te. Batindi ata ba 30 video, nazobela liwa na ye, aobela ndenge akokufela baliwa epa lesi basini nyonso na nango. Sikoyo moto andenge toluki mbongo, toluki banini, toke matanga, no tokende matanga ya Roki, moto so asalaka mpa na biso. Tosisi, toke fête ya héritier watana, baanniversaire na ye, point bar. Lobi papa Chéri azoki avion lokola bakermesse esili. Jet privé. Na jet privé. Jet, toujours jet privé. Mais orchestre ndenge ezokende vumi ekomi ndenge nini, boyokana te ka concert? Oh, kasi orchestre eyokana na concert. Ah, baconcert. Oh. Bato bazozelaka ba de match. Morine, tuna, oza molami ya makasi ti yo moko oyebi yaya biloko po te bango danger odeur tumbaku esesa nzi parfait. Bien sûr. Esesa pe bien sûr, ata mwana baconcert, mais kasi musique il faut betaka te. Ba de match 100 ans. Te, bana ozala biloko mibale na Congo: élection na ba de match. Lokola élection esalami, ozela gouvernement ebima, gouvernement ebima, etikali kaka ba de match. Ya tozela, apart wana tozela mosusu te, apart wana tozela mosusu te. Et puis bonyango papa chéri mikili bokesa ba de match etikali biloko mwa. Mike mike ka. Loso se beto ngai kanga ne kanga mena si tokati, si tokati reche déjà, ekangama kaka, tokabula. Ozali na lese kobangela papa chéri te, mbisa mela mai na kopo te kala monoko na ye. Bafanti ya papa chéri trop si na papa chéri bayebi ntina mama makako enviaka baimmeuble te, ka beta pa nzete na osaka yango kitoko. Kotala concert, so otali bafanti so babinaka, so omoni producteur abina na concert na mwasi, yeba ke mbongo na ezongi. Soki producteur na porte na mbongo ezongi te, tous les chemiste okende totekisa tout, toza l'aise mpo ya eloko tolukaka yango wana. Na proverbe tolobaka nini? Ndako eza na puku seke biloko olia na ndako, po puku wana lokola bolingo alinga pauvreté te. Sopa biloko ya te, puku akokima na ye ndako. Puku na salon ayaka ata so bapaya bayaki, mais puku mpa na ye mingi cuisine. Ti bato balukaka biso, balandaka papa chéri, bayebi ke il a quelque chose de bon oyo baretenaka, oyo bazwaka. Ah voilà, bosoni bato osalaka mpa na ye, disque eza te, toyoki mpe poto te. Boni tose retrouve, tosala mpe mosala, bato bato ebele ya mbongo bazosala po tose retrouve. Papa chéri, félicitations, l'homme qui a mis l'eau dans coco. Namoni fusée de bapesa ye eloko moko boye. Te, azwango kala, yakabaka camion. Abi oh, ya solo ya yo. Abi oui, papa chéri makambo. Bongo tolbe solo soliste nzoka ya 2 jours awa ape na voiture papa chéri apesaka biso. Papa chéri akabaka voiture oyo Obama États-Unis esombelaka ye, oyo Trump États-Unis esombela ye, président États-Unis. Ndimaka motuka na wuta naloko moto akufa na sekwa so bete masolo liwa, ndimaka mpo na moto akufa so bete lisolo liwa bondime ata boteka lupango oyo papa na boteka lupango. Malgré babe États-Unis okangama na chambre, mais obetaka lisolo nango. États-Unis bakangama na chambre, mboka. Okangama na chambre. L'unique pays na monde. Bazotraite. L'unique pays na monde, l'unique pays na monde oyo eza lokola Congo, kote bango ba identité. Donc à part service ya immigration na aéroport, batikaka passeport na ndako, batambola bakangela nga neti boni nasala etango ndenge nini, nakende bakentuki ndenge, baJefferson City ndenge nini, baCharlotte ndenge nini, baMiami ndenge nini, baHollywood ndenge nini. Nga kutu preuve so titre mino ozolobaka na ndolakisa o Hollywood oyo nakekaka kesa bafoto mpe kapa bakomi yango mpona ndenge otongaki. Te, osamona. Bon, balakisa. Lakisanga. Yolobaka nango. Biso na tokenda boye na bomesana na biso, donc omoni yo ozovoyage bacommune, ndimelanga nakendaki kuna, yo solongo ebanda mwa ngingi ngingi lingwala. Pardon. Yo voyage bacommune, ngai nakendaki États-Unis, ndimelanga ta, ndimela ngai ta moine, ozondimanga te point. États-Unis eza neti awa te. États-Unis eza lokola te ke awa oza kaka, eza neti bapays mosusu tokangami mokanda te. Kuna nangi nanga l'aise. L'aise, mamu nyonso pepele. Pepele, naza na binadama ti soki oza na binadama, mambo esili nango. Binadama aza chikicha chikicha. Madame mpe mpandi. Te, madame toujours Belgique, yoyebi kaka ndenge ezalaka, ye toujours bela. Donc yango oniweki na butu olfase bafoto États-Unis te, bobeta na lisolo na lukela. Beta, obeta lisolo lukela. Donc afini, afini yes, comme osala yes, comme osala. Morini matumboli. Te, yes mpo yes nde esalaka te. Wana bamimaka bato ebele, mais yes kaka fo esala pasi na tuli soko mosala. Te, tikanga moïse yana biloko bafoto États-Unis. Vraiment comprendre nana ebongo. Merci beaucoup bato nyonso baa na biso. Merci beaucoup à Jean, tonton Jancy en direct de Bruxelles, balobi mwana Belgique ya solo. Merci beaucoup à Rufin Kisombe, balobi l'homme l'homme nayebi te nabenge nani, nabosani ya. Merci beaucoup à Kevin Panda Lekechu. Merci beaucoup à Gel Show Motema Newman à Toto Christian. Merci beaucoup à le Prince Matador. Balobi album yango wana ebimi. Freddy Tsoki Margot Kimi Okimi biso. Na album no nzambe mabe wana toyoka yango mpe esu te. Merci beaucoup, bocomprendre mosaka tokende na ye bongo. Foto na ebungi. Ebungi, omoki akosi ya biso. Neti oyo mpe États-Unis. Ah wapi? États-Unis. Oyo États-Unis, oyo mpe États-Unis, oyo na San Francisco, na pont wana, nga na Roger Ngandu. Ouais. Oyo nga moko. Bamonaka onyoka na Kini to mema te. Nga moko. Oh, ebaluki susu yango ya California. Naza ntina baolu ta San Francisco. San Francisco. Eza ebele ebele, eza ebele. Hollywood, eza ebele, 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 ebele. Donc voilà, na biso ke toza papa chéri. Moi oyo tito sisa aussi Dieu levé nana moi tour, moi une semaine quelque part, kaka tour kaka moi une semaine vraiment na ye na nga na ketaleka eloko moko moke. Bazela otikala. Mosuki na ye natikala, bato batikala mingi na mikili na ndenge mabe te. Mona mosu atali mpo mikili eza oye na gauche, sikoyo Kinshasa droite, faut tala natika nini awa. So otika nini eloko, tokende nzela. Soki ngai naza baloka te, fo baluka ngai. Naza fo makambo mosusu nasala. Faut chanter sila. Chanter sila, bataximene baluka ngai, fo naya kozwa mbongo na ngai. Ozomona naza na époque moko na kovanda na ngai libela, mais lelo mpe nakomi okoma na basuka ti po 25 ans de boulot, nakomi mpe koluka relève baya. Mais mosaka mpo ozwi eza mpasi. Ayembaka, akomaka nzembo, akomaka cri, aza danger na guerre, guerrier, alataka danger, vrai noko ana makambo. Donc bacritère ya mingi ateste na nzambe, bacritère na yango mpo moto azala nango ye moko eza pasi. Nga lokola Jésus, vie na nga tout miracle osi asimbi elamba mwasi ya règle ekangami bopese ta Jésus obi vie ya Nzambe. Nzambe alakisa biso ke bénédiction baprécipitaka bango, bénédiction baprécipitaka yango. Nzambe azolinga awa yo osali koleka ti asalango mpa Colgate ti azopesa un cinquième ya apesa 70 % ya bozwi na ye. Olapesa 10 %, apesa 70 %. Nzambe apambola akomaki na 250 compagnie bacolgate tonikela mingi, bapâte dentifrice wana. Mama na Jésus te, Jésus ya miracle ekokaki te na Kana te, Jésus ya miracle ekokaki te. Mais masanga esili, apesi sala miracle, aprécipité miracle epa Jésus. Jésus asalaka yango. Donc baprécipitaka mpe miracle, baprécipitaka mpe bénédiction na malamu no mpa Nzambe. Ndenge asalaka masala ebele, papa chéri atalaka te. Guerre nyonso akolonge ye, moto abundaka kolobela nga ye bémission akimaka te. Nasa émission na lipapa mangeza ya Yoshi, mais na lipapa. Papa Yoshi mpe koma. Na lipapa, nasa lipapa na lipapa, mais naosala émission mpo nini? Bato bayeba papa chéri aza wapi, bape musique esu aza wapi. Bato bazomona ngo bafinga so bacomprendre ke oyo bazomona danger. Abengi papa chéri légende. Soki messi andimi yo, ata Trésor Putu aboyo, bato bandima Trésor Putu. Alors moto nde bakendaki, moto bapesaki kilo, moto aki na jet privé, azolala, azolamuka, azolia na avion. Bango to batemi banda tutu bande kokende yaki sardi ti okitela, bazalaka na position wana. Moto azolia, azolamuka mpe papa chéri légende. Yo soki olingi ondima banani? Nyonso bokende te. Mema DJ, yo soki te mema DJ bongo chante mewe akufa, toloba nini? Mewe chante na bien jomo tya musique ote na miso akufi, ezoya na susi mpena. Ata Alpha Blondy aye to regretter epa kuna nini wewa nde naza bato to moto basiliki mosaka misi bosali biso biso te. Batombokela. Na nzela biso te, botala bato bakendaki esuna bango, ebemela biso, ebemela biso, ebemela biso. Baregretter bemela bango. Ebemela biso na bana noki mbongo. Soki moto alingi na wewa akendaki boye. Mais papa chéri atika mpe mama bayoji ekoma kota mama ba haine, achange. Abalisaka. Achange nga abiki grec. Il faut savoir lier l'utile à l'agréable. Il faut savoir lier l'utile à l'agréable. Papa mba abaki yango eza instrument de travail, azwa yango bon. Soki te na pala façonnable na ba Yves Saint Laurent mpo alataka abinanga mosaka sape, eza basorte na basorte extravagance. Ezali bayoshi ya mamoto baisemi yake. Lumini apa confirma plan wana. Wili Lumini na frappe encore na papito mbala bango balata mpe makasi na vie Aljadir na vie na ngai. Soki ekini 8 9 fois be ya ngai Brice Mpangi, baPatrick Meka le Bogar, bamondialiste Martins Masinda, ye alandaka lokola papa chéri mosaka toujours loboka mama. Bacyril Kina, Simoki Mbanga, forme bato wana tu balandaka lokola binadama deux fois te. Juna Mbafu, big one sape ya nanga Simo Mbongo deux fois te na classe oyo mona ntanga modoko eza te. So bato aton ya to ya libanda. So bato oyo bana to aton en forme ya to à midi, à 17 heures. Donc bref. Tout pesara. Tata ofuta basi bata jaquette maternelle majela na kuta totanga na classe moko. Nga si na bina classe wana zozwa ya zozwa te. Donc bref binadama prêtre moto akokani na moto aza te nga nalobi te davido nga na maloba davido je fais que l'interprétation davido abi binadama moto akokani yo moto olobi te davido in the, in the number one from Congo, from DRC, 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 RDC de anglais, DRC, in from number one from DRC. Papa chéri is the number one from, from DRC. Nga na te Davido. Petit frère propre. Davido. Hey, maman, comme c'est plus petit frère. Na petit na Voilà, kana rotinde. Plus petit frère. Oh, bokosa biso pardon. Davido moi, mkene petit na. Bon, tokomela biso ya suka tokotema. Bamba ba 19 ba petit na. Malgré ba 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 Y toi ya lipapa. Eh. Tete na biso bon azanga sportif mona beta première division. Ah, mo batenia sport na lula pango. Tokomi na suka na yebi te ma message ma mbote programme ya BCBG. Okatela biso. Ouais. Maçon zelanga na oya. Nga électricien. Donc programme biso eza boye. Nga ganga na électricien mosusu na ganga na maçon te mwinda apesaka batiango batiango na kolo ndako epe mwinda yango otala yango neti abuka manga ah mwinda neti abuka manga ya te oza bongo pali mwinda moko bikosala yango ezikisa liboko lokola mikala moto keba mwinda kaka abuka manga akobuka manga soki osalaka ezikisa liboko eloko omeki biloko moto bozosima mpe misha oza te si oza nango oyebi wanango orepese yangomonaka makambo na mpona okende yango oyalaka lipa paka nde soko epela nde epelaka omona ngo na caméra na nzela obwaki yango donc bref papa chéri aza na france ba de match ezoya okaludidi kokalumeki ko bokeba ba de match ezoya tosisi mambo bakermese baconcert tosisi yango bamarise tozobeta tozobalisa tozosala makambo tu biso tobinisaka biso tosalaka makambo tu donc bocomprendre mikolo kaka luketo eh basenga bomanga te luketo luketo vie nioka longo tu soki oyaka ngo na abina na na sege abina na na kibensi oka ta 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 azongi ta akangi luketo na biso elengi soki miziki tapi sege avandisi rythmique onde jésus ntango atiaki mai boye mai eyoki oyoki luketu wa chef sege abeta alanda luketo ya papa chéri soki papa chéri azoloba solo oyo te akangi maboko pai mo vie nyonso akosa donc vie nyonso alongo fois deux po anikulaka mpena po wenga kala eza nanu makinu bayebi na kobina bayebi na bavrai noko bayembaka danger mais babinaka ndenge moko donc biso soki oye yango soki oye bobina te zela biso mpa na bino tala biso na tv kengali ideanaka ya fabrigas apecha amela chafo na notice soki akangi moyibi bakokuta bino basoda atoboli molangi donc bref baalbum azobima badimatch ezobima bokosepela napesi bato balingaka papa chéri mbota to mposo olingaka papa chéri bolingaka nga o bato olingaka parole na mama koba te ye nini asalanga nini abimisanga nini afulanga na monde ya musique donc bref bande match ezobima na profite napesa président nanga binada mambote ebele mpe aza na france pour bref séjour moi ya 4 jours azali awa napesi bamasa to adi mouvement chef na biso seguin bakibens bajidel bango topesi bango mbote roger ngandu collègue na nga du travail comme de koko kombweleka président napesi mbote napesi papito mbala le roi des amunda wili lumi na frappe encore jasi prime sara dit à son épouse napesi mero no lubaki honoro lubaki françoise nyombo napesi mbote ebele mpo ozali napesi julie caviar mbote ebele na paul olanga paul, paul, paul olenga na états-unis tomi mavambo junior francis napesi mbote pa bozali napesi peti nanga chiko sambo mbote ebele pazali napesi Blaise Poutou Manzala, Florine Po, mon ami, collègue de tous les jours. La PC Mbote pas Ali, donc voilà, le numéro on a changé, 09 98 12 37 12. 09 98 12 37 12 37 12. 09 98 12 37 12. PDG Ali Maïmona, il y a eu te développera. Maureen ye natikeli bino donc mpa na nga na baka moto moko abisa yanga ke yo analongo okoma pasteur poli koteya obike moto asali émission tour ye yango yo mpo ye kolo sala na nga oyo tolingi obenga nga tester na yo nayebi nde makambo nyonso tu bachance bato omona mosaka te yo olingaka bongo ok te basala soki mpo tokoki kosala na famille te mona mosaka ete ende bachance na bango. Donc voilà. Oh, papa Esther. Nzambe asunga, yaka eloko na nga suka na lingaka na lingaka yango wana. Ayebisanga mpenza bi eloko na nga suka soki Nzambe ye moko. Ye moko. Moto basami na mabonza te. Te ngai ni bona zongi na catholique point. Ouais. Catholique sosanga bika bandeko misa esi bokende na boboto. Biso tozongisi mbala moko sango akoti kote na ndako moko lokola jésus ayalaka bebokela bino mais pasteur oka omi nasepela na tricot chemise oyebi mpona madame nanga pasteur akosi mosu elamba yo nazongi na catholique. Merci beaucoup, Osaka. Nazongi Merci beaucoup. catholique 5h30 na Saint François de la Salle. Merci beaucoup, on est déjà à la fin de notre émission. Merci beaucoup, maintenant, c'est Banamsa Congo Liziba. Merci beaucoup, na baboye na biso balinganga mingi na bike. Parler de Sudaf, l'Afrique du Sud, l'Afrique du Sud, parler de Sudaf, respect quoi. Merci beaucoup à Tonton Jacine à Bruxelles, merci beaucoup à Rifek Iso Mbabi. Tokutali mbala sima, au revoir. Bye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous.